Bonsoir, bonjour, ça dépend à Herbe de Wata la Visso. Par rapport à Motuna Otuninga, on a croyé que le baboué. Ya dadi di kambala azalaki moto moko boye témoignage n'est elle meleke bele na par rapport ya ndenge azalaki na biso baleki na ye pona okata tango suna mokuse na lobaka ki no azaki ya moko bien pour na biso baleki parce que tozaki ko se comprendre facilement donc azaki ya ya moko ayebaki ko se respecter pa ayebaki ko respecter biso baleki na donc tozaki na bonne relation tozaki na bonne relation na moment na ya maladi tonso ozoki tempe ya ko ya ko tala ye mo envelope pe ya ki ko tikele na moment ya dati ya maladi oui na ya ki ko tala ya ya na ya ki ko tala ya ya na tala ki au moins deux fois awa na ndako awa Tozaki penata en ressort la naïe avant que toi kota marama ba hôpital tout ça Tozaki naïe Kondenge ba fan na bino bolo ba ke bonnegi saka ba ninga na tangu ya malade soka kufinde boye bele boye kole la boye kole ba bolamu ya mutuana sikopo na tonsu okolo ba bango Donc omoni bolamu ya mutu Balobango ka so akufute omoni makamu mususu to sa ka ba mascarade te ele longande na za boso na yebi relation nga na yo ndenge to zali so le zana ba mabe moko boye o ele ka entre nga na yo on attend soko leze ata ba tum sokte ba ata la biso yango mona ba ba shunza ka langage mais au moins ke ba conscience na biso moko ko sa ba biso te nga na yebi ke tam so nga na to yo kana kati to tam susu yo so sa nga na o so sa non nga ti nga na na problème na oti c'est que nga na lo ba ka na yo ozo mona mais par rapport ya dadi di kambala au moins ya zaki génération à génération donc biso to ya to kuta ye to kumba mina ye ya zaki na batu mususu batu wana baleki ya zalaki toujours ti bon azam mutu azalaki mutu moko tuwebite soto kusikika onde ni kwa onde bazolo bake bonegija ki na mwama ala tango banda obela baartisa bonegija ki non to negija ki ya dadite peut-être tango mususu bako sangana oi nenge zaki ya kusangana isala makite me umwenke mutu na mutu na relation a yebi na ngwa za azala kana ngona ya dadi ne fiske na 100 francs 200 francs na yebi pe bande ko musuba le kaki pona ko suteni me umoni tong maladi isa grave possibilité zaki de suspe ya ngo moni ke tan so esenga ke ba intervention esenga ma parce par là si le lo o yunde nzamba sali ke a zo moli mona ye na to négliger ya dalité tant que intervi moko mardi passé parti sa bozaye na réunion na moni botombo ka ki makasi botombo ka epo na ni bon na réunion on nga zaki te mais na landa ki ngo sur internet bon ezaki ko tombo ka par rapport ya roluka ko ta ordre pe to le la yada di na ndenge le loto raisonner la ngo parce que ba kulutu na biso oyo bakamba ka biso ebele Du fait que baza bakolo tu posa na bango za la ra o nyo so bango ba lo bana biso e za la oui amen e so ka wa Oh et non tant si yo po ko lo belo ko mo ko bo nga tant que leki Ngoto ngoto Mama si yango pe Na mie tu to lo ba bo nda mo su su na program ba kolo tu ba tsaki mbele ya da ya kunda ma di lobby o mo na te ga kunda ma wa bebe mo ko bo e sa na kombo o da dia sala na musalo a sala Ozo mo Ezali ka mpona kobongisa yango moi tango tobongisi tozwi conclusion na ndenge esali ke tobongisa date ya le 28 tobongisa port po le 29 tokunda ye tolela ye mpe place oyo biso tolingaki tolela ye par rapport ya place oyo ve bavie na biso baproposaki
Ça 100 francs pour la recontribuer. Je sais que mon frère, tu es là. Ça m'a dit. Ok, ton sur lobby est pour la couleur balou banabango mais pour la contribution basse à la caté ton suite aux hommes on a bas groupe et belé bas fondation belé bas NTPC à aimer nous le vivant bon mot que ce qu'on a bas association à nous on a eu association au lobby parce que tous au monde à bas association et belé bimi aimer nous vivant bon mot qu'on a NTPC n'a mon costaud femme des artistes n'a bas association nous on a eu ça en tout cas mon bix on a besoin de toi c'est un gars à la bas association nous on a besoin de bas initiative va bien Merci. Merci que papa météo aza malade aza en hôpital est-ce que ton tu dois du temps au que kota la papa météo na hôpital et kaza te pour le moment on a quitté mais na téléphone tout seul mais kaza gravement malade au lobby oui kaza gravement malade na mona ke mon sur internet yangona na ebisu ok na moni na no boita en face mais na ko komana. J'espère que l'association a besoin de Belango déjà. Et moi, contribution, ça l'a bien. Nazara chef de folle ou quand on a battu le bateau, va dire déjà l'association. Il y a tant que membre association, on peut faire des soins. Nazara chef de bateau, va dire déjà l'association, Bazali. Alors, Mara Moussousou, on a le bango, moutou, Azalara, il faut pas limiter Azalara. Dans association so baba que no yosa porter parole te bon au lobo mama porter parole OK merci bino mo boyoki na mnoka tonto sou alo ya zane porter parole ya association o ya zate dans ce que bazolo belangote ton sou merci mot de la fin na yo non na le big merci beaucoup na bande ko nyoso ba soutenir biso de façon que tokunda le ko na biso ya ya na biso. Merci de Kambala, Nakimia. Merci Nabino, Nzamba Pambola Bino. Botika Bissoté, vous continuez toujours à soutenir Bissot. Et c'est pour cela, tant que nous sommes en hommage, moi, 25 minutes, moi, il y a film, mais ça, c'est pour rendre hommage à David de Kambala, à Souka Nango, à Lobiki, Bandeko, à Balinga Bissot, va soutenir Bissot dès que nous allons vivant Boy. Donc, de façon que tout est barako, pour ça prendre en charge, donc merci Nabino, bon continuer toujours pour soutenir Monsieur Ozalabia. Merci.